Salut, salut, bonjour, bonjour, bonsoir la grande famille de MK Mbelou TV officiel. Voilà, je suis là encore une fois de plus pour vous présenter ceci parce que je nous dis toujours que vous servir, en tout cas, c'est notre devoir. S'il y a de nouvelles à vous donner, tomankaka te koyela bino yango na kati ya chaîne na bino, bébé na bino abotami sika, votre fils, hein, votre fils MK Mbelou TV officiel. En tout cas, toyeli biso lisusu lisolo ya la brune et puis moninga na ye Bijou Meta. Soki bozongi na MK Mbelou TV officiel na ba vidéo précédente, bokomona vidéo moko totie Bijou Meta afashele 2 minutes, alobi que 2 minutes akanga monoko na ye, atika koloba makambo ya la brune, parce que soki acontinue tellement, famille ya la brune déjà bapekisi 2 minutes kuna partir ya kine ke atika koloba makambo ya 2 minutes. Mais biso nyonso nde toyebi kaka ke 2 minutes azalaki vraiment un peu close na ya Gianni Fay, donc ayebi mwa mingi. Ntango azoloba bongo, azoloba en guise de cause. Mais Bijou Meta aye, alobi koloba ebele ndenge 2 minutes bapapa ye machette na mokongo ti na loketo, ebebisa 2 minutes, ekomisa 2 minutes impuissant. Lelo nayeli biso lisusu Chantal Bola, mama Paradine Beso, aye koexplicite to koexplike biso situation ndenge eza. Nzoka nde Bijou Meta na la brune bazala bambanda, malgré kicamaraderie na bango. Mais montre ya Gianni oyo la brune akabelaka mobali na ye, copain na ye Junior, Junior wana mpe abandaki kobima na Bijou Meta. En tout cas, la famille, nakotika biso tolanda mama Paradis Ngbeso, toyoka ye mpenza. Mama Paradis sans kobanga alobi, apwati mpenza. La famille, alobi mpenza ya mingi. Nakotika biso tomeka kolanda tous ensemble, toyoka nanu lisolo yango mpenza ndenge ezali, hein? Apesi mpe la brune conseil, qu'est-ce qu'elle peut faire mpona liwa ya Gianni Fay, ndenge à partir déjà ya poto baboyelaki ye mona corps. Gianni akei, atikali komona corps na ye te. Mama Chantal, vraiment mama Chantal Bola, eh? Mama Paradis alobi mpenza ebele, alobi ebele. Nakotika biso tolanda. Soki eza mbano ya liboso na chaîne oyo, tokosenga na yo kaka os'abonner. Abonnez-vous massivement, aimez, commentez, partagez le lien, ça nous fera énormément du plaisir. S'il y a de remarques à nous faire, il y a notre numéro qui s'affiche là et où vous nous laissez sur nos commentaires, ok? Laissez-nous des suggestions, de conseils et puis de remarques. Eza bienvenue na kati ya chaîne na bino MK Mbelu TV officiel. Tolanda mama Paradis Mbeso. Bisous kuna. Check. Soki mwasi azalaka mabe, fale mwasi nde azala bavie ya mobulu, mwasi nde akende besimba te, akende besimba te. Na tala mwasi, omonaka Nzambe azopambola, komona vie ne tranquille. Mais tala yo mobali, tala yo mobali, vie musique mpe esimbi. Tozo comprendre que musique ete soki koko na bino azalaka musicien, yo mpe mwana oza kofozala musicien. Non, wana ezalaki étoile ya koko na yo. Bakosaka bino te. Ete soki musicien aza musicien, mwana soki ayebi nzembo fo simba mpo aza musicien te. Eza makambo ya baétoile. Junior cet. Tala basi mibale bayokani kuna, Bijou Meta na Labrine, baza bambanda bango mibale, babima na Junior. Junior Fula wana esika bozolobi quelle surprise. Mwana mwasi mambakala bomba abosana yango te. Fe ya koloba, fo toloba, tobelela bino mpo bino bongo bimisa tete ke bino boza basérieuse, bino bato ya bien. Yo nde koyeba moninga, fo yede moninga boye. Mama, likambo ya mokili etelemeli yango boye, biso so totie mitu, eza mabe. Oza mutu, fosala vie wana. Ozoyebisa mbanda na yo, yo mpe obima na Junior, bobima na mobali moko bino mibale. Bandeko, botala buzoba ngo ndenge ezalaka. Bato babima deya mobali moko, yo kanisi nde baza nde bakontinue kicopine, copine, kicopine, copine, bakobima mpe kiso na mobali moko. C'est comme ça la vie. Yo fala okende oyebisa moninga mo ndenge eza boye, eyoma se esalami. Yo bomi te, mais otortire moto akufi, ememi na liwa. Liwa, bato nyonso batelemelaka yango mpo tokomona susu moto wana akufi vie mobimba. Siko nini tokosala? Leka, benga nanu famille ya mobali ya yo nanu mpo bakuti okunda ebembe. Yo eloko koluka na brine, koluka fufu te, ji te. Bamwana wana tokosala bacourse, baboyi otambola te. Oza na mwana mokolo, tinda mwana kende osala bacourse. Yo fo ozalaka nanu na se, okomi na droit kotambola te. Yo nde moto oza na masque de vieillesse, yo nde moto oza veuve parce que Gianni abalaki yo te. Non, tu es veuve. Il y a des sangs dedans, il y a des enfants dedans. Il est mort chez toi. Le mec, il était KO chez toi. Akufi na ndako na yo. Esprit na ye ekeki sasa te. Eza na kati ya ndako wana. Soki na douche te, na toilette. Soki na toilette te, na chambre. Esika ye akweyelaki kaka, esprit etelemi wana. Soki oyebi te, yo faut luka ata basango babe ou bien oluki bapasteur. Lere ye mwasi wana ya junior mbandano wana, Bijou, lere bandeko nazokosa te, likambo solo batutaka na prince, mwasi na ye likangu. Donc junior, papa junior Fula abimaka, abima na Bijou, abima mpe susu na la Brine, bacamarade. C'est normal, c'est normal. Faut bosolola na bino, erivaka nango. Bozalaka mpe na mobali yango te, toboyiki copine na bino te, c'est normal. Mais nazongisi bino kaka bolia eloko moko. Junior oyo, oh, junior montre oyo la Brine apesaka junior, toyebi, Bino bombuye libala bato. Junior abala mwasi ya mariage ya pilon. Bino boye bombuye libala bato, libala bato ekufi. C'est des petits démons. Ale mobali yango mpesaka evi eza te. Junior akomaka lingi oyo atiki, alokoti oyo atiki, alokoti oyo atiki, azocomprendre te. Ake na monde ya musique, ezosimbele te. Album tokomona te. Bimisa musique, babijou babina, balabrini babina musique no bango, basala promotion. Biso toboyi yo na kati ya monde ya musique. O papa Wendo, tika papa Wendo, son âme se repose en paix. Papa Wendo, tika ye Wendo, tika Wendo avanda tranquille. Papa sala onere na mokili, toyokaka banzembo ne sikoyo ya yo esimbi te, yo koko esimbi te. Vanda sete te, sala bapromotion na wana, tika oyo biso na bacaméra ere nyonso. Janisi akufi, oza na diversaire te. Montre so oteka kala, so mpe bunga olataka montre. Donc bambanda mibale le bakutani, mbanda mosusu ayepa mbanda mosusu mage mobali baboyana, baza na droit kosolola na bango likambo te. Mbanda mosusu layepa mbanda mosusu, fala yebise boye: omoni ndenge eza ya mboka, eza ya koyinda. Moto akufi, moto aza teke na koma, moto aza teke na hôpital, moto aza teke bokabwani. Faut toye tosalaki nzondi, bovanda te. Moto aza ya kokufa, komonanaka te. Au revoir, bye bye, likiliki. Ça fait trop mal. Nzela na biso nyonso tokokufa. Moto aza libende aza te. Nzambe asala kobotama, asala kokufa, asala mpe kokola. Butu moi nde nazosola na minute, nalobi kaka wu na minute, mwasi mosusu aboti daya mwana moko abimi na mokili, agangi héroïne wana nde tomonaka monene na Nzambe. Na minute mpe nde nasona bino, mutu mosusu akati motema mpe ka sikoyo kan nde tozosona na bino. Nzambe asala mokili ne boko comprendre mokili ya Nzambe ndenge asala te. Tokendaka na badétail te. Nzambe aza mystique, ye asala mokili na ndenge ne mutu mpe akokufa lobi, mutu eza normal ya liwa, mais eyaka mpe na bacause yango. Lebesaka no, faut prier, faut prier. Biso tosambelaka na biso lokuta, mais Nzambe ayebi kaka bana nanga basamba lokuta, mais bakoya kaka mpa na ngai mpo toza basali na ye. Loki mpa moninga, yebisa moninga, benga nano famille ya mobali. Mama wana koyambo na telefone, ata boyi lelo lelo, zwa famille no na Kisasa, tinda bango bakende kuna. Yo oza na mboka mosika, bato ya Kisasa tokorompa bango kaka na mbongo. Ozangi mbongo, tinda te. Tindela bango bakende na famille wana, bafuta bampako, bakota, bakosolola kaka. Mama Jani aza liboma te. Bato baya, bando kobengana bango. Yo eloko okoki kosala, devoir nano yango wana oyo. Bijou, fallait oyebisa moninga no, luka nano eloko, signe nano mpako, bobwaka mabele, bosomba mabele, tinda bato kuna. Ndenge ebembesi bakundi, yo oza awa, opesi obeme au revoir te, eloko te, baye ligiligi te. Luka eloko, tinda, bakokende, babeti porte, bakobengana bango lokola bato maboma te. Bakokotisa bango, batie likambo yango na mesa, basololi yango, bafuti bampako yango. Ata mbongo na miniti eza te ya bampako, bakosenga bebi nini, cérémonie bakosala, basali yango. Ale en attendant le mambo ezosalama kuna, bino koto na poto awa, boluki bamama oyo baza na mitema ya bien, mpo bamama mosusu na poto baza bandoki. Bamosusu bakendaka baéglise, mais bashor. Boluki babon mama oyo bayebi Nzambe, oyo mpe bayebi makambo yango, bakutana mpe na makambo yango, bakufelaka mpe mibali, mpo baza ebele bamama na biso baveuve. Yo nyonso ozokanisa oza veuve te, fallait babala yo. Toza déjà veuve ya makasi ya molimo eza kuna, aza wana kaka molimo na yo. Soki ozolala, ye azotala, akomi esprit moyaka yango boye eza te. So ozomona makambo oje, oluki bato wana, bapasteur ya solo, elokuta te, basala Nzambe. Ozokende na église, ozokonse koconfesser, tozosenga Nzambe bolimbisi. Papa, likambo nga nabomi te, mais eza makambo erive na vie nga. Nalingaki susu mobali te, mobali akomaki kotashe na nga. Nga mpe kindumba elekaki mwa ebele, papa. Ezalaki nga te, mpo nzoto mobali ebandaki kosala te. Papa Nzambe, ozoexpliquer Nzambe, Nzambe ayebi baka na biso. Biso faut toexpliquer Nzambe, toyebi Nzambe ayebi déjà ndenge naloba nini, mais faut loba nde mpo yayoka yo. Eza teke. Comme ye ayebi yo, yo koloba te makanisi na yo Nzambe te, faut bimisa, parce que c'est le Dieu le Père et le Père le Tout Puissant. Faut sololaka na Nzambe. Papa, sikoyo ndenge eza boye, ngai mpe ezalaki kaka kindumba te, papa. Nayebi te kindumba mpe soki ewutaki wapi, nayebi mpe te, papa. Ke nabima na mobali oyo, nabima na mobali oyo, papa. Eza kaka vie, naza mpe jeune, ndenge ezalaka kaka, papa. Mpe pa Nzambe ozosalisa Nzambe tu kobomba te, papa. Ye Jani mpe ndenge azalaki na papa oyo, oyebaki susu boki mobali ezalaki susu te. Nabimaki mpe mwa libanda, nasalaki mabe, nabenganaki ye. Papa, limbisa nga. Yo ozosenga bolimbisi kuna na famille wana, balinga ti osengi Nzambe bolimbisi, famille mpe bakovanda na se, baba nyonso ezaka na maboko ya Nzambe. Yo mpo oza mwasi, bana baza na kati, faut koko na bana wana azalaka relation na bakoko na yo. Oza koto oyo mpo tomoni bana nyonso ya Jani baza ya kofungwama, ya kosangana ya bino. Yo mpe kolinga toparnie bana te, yo faut tasaka famille mpo bomona oza na problème na bango te. Bino soki bosundoli nga, boyini ngai mama, bongo bana na bino, mpo papa aza te, faut amonaka ata bakoko, bana bazomona bakoko. Koko so akomi mokolo, mama Ajani, toyebi te lelo te, lobi te, Nzambe abatela ye, longue vie na ye. Siko soki aza na contact na bakoko baza na poto te, mabe te. Bana poto mpo baza s'en foutre. La Brune, yo faut sala bongo parce que oza mwana poto te, oza blédard lokola nga. La Brune, toi tu es blédard. Mago okosi, oya na 25 ans awa wana nyonso luvumu. T'as pas 25 ans, t'étais venu ici. Bokoma kobomba ba âge lokola bobomba bambongo na bakonti. So tolobi o so toloba, bino bokomaka na ba 20 ans, bolingi ba 30 te. Topesi yo âge nozwango comme oyaki na 25 ans, okomi na 28 ans. Donc voilà, mama na lelo toyebi te. Bana na yo na bana na Kisasa, faut baza na lisolo eluta epa na yo moko. Mama, olingi otya contact comme alatisaki yo deja kuluzu, yo bomi Jani, tata na bango. Keba, bana na bakoyina bana no mosusu, bakosala bango mpe mabe. Mokili makambo ye. Nani ayebi so teke bana Jani nde baza na Kisasa, un jour moko ya poto te? Nani ayebi so bongo bagrand garçon, bana kitoko bongo, mobali moko akosepela mwana Jani, un jour abali ye? Keba yango, mokili makambo. Un jour bana bakosala na mabe o makambo bamama basalaka o. Biso tokoli, tokomi bakoko, bana bango mosala na barevanche. Ese bobulaka makambo wana na bavie na bino? Bobulaka te. Biso bacongolais, La Brune, ozobule bana na yo na bana Jani. Yo ozomonaka bana Jani baza na Kisasa. Keba, mokili eza surprise. Bana na bakoya poto, keba e, mokili eza mabe. Bakoya poto, siko so baye poto na bandeko na bango baza na poto, bakoyokana, bakosala na mabe plus tard te, mpo yo mama na bango bo bayebi ke mama na bango moto aboma tata na bango. Keba, linga bana na bazala boso bomoko, basangana na koko na bango. Toi même tu t'en fous, linga bana na basangana. Sikoyo makambo fale camarade ino olaka ayaki, fala yebi so yango wana. Bamama moko oyo bayebi makambo yango bavandisi yo mwa prière, prière, parce que eloko eleki Nzambe eza te. Mama na Jani aza mosika, moto akoya kosukula aza te. Kosukula eza kaka Bible, mai olobeli mai, koprier, kosaka, kosukula yango wana, kozwa biloko nyonso ya Jani. Ese na kati ya ndako no, La Brune, brosse da ya te, ya da ya Jani eza te, ata chaussette. Tala bien, ata eloko Jani asombaka na mbongo nde na tableau, mpo yo nyokoli Jani. Bimisa biloko nyonso eza na ndako ne. Ngai nazoyebi so vérité, tozaka kaka tokoyoka kobelela oyo nazomona anati o mwana moko akufaka, azobima, akobima susu. Soki moto aza na esprit makasi, bimisa biloko ne nyonso, bimisa biloko ne na ndako, moto ayeba yeba te. Oliaka mbongo, oza na mokanda, oza na passeport, mokanda opimelaki Jani. Yoko makambo osala, yoko makambo osala. Ozeli 2 mois, 3 mois eleki, moto mpe ayebi. Tosombi billet Kisasa, ozofongola makutu wana na miso wana na kamado na motu monene wana. Boyoka oyo azokoka koloba makambo minene. Yo Bijou, zelanga, oluki billet, oluki mbongo, ozwi hotel, moto amona yo te, moto mpe ayeba te. Oke Kisasa, oke Kisasa, oluki kaka moto, mpo esika bakundi Jani mpe eza esika star, moto te koyeba. Olongoli makolo no, komi na aéroport ya Njili, komi na aéroport ya Njili, cimetière ya Jani, okosenga pardon na tombe kuna. Opesaki yo voir te wana. Conseil okosala plus tard, ozoyoka mwana mayele asalaka nini? Ayokaka, yoka. Oza na obligé batata na bino bayeba te na famille na bino. Ozwi bata quelque famille mpo oza mwana motu mpe oke na puzu, caméra te, eloko te. Yo soki okomi kaka osali baimage, okobwaka yango plus tard. Fungola makutu na misu, oyoka po kamade na motu monene ayebisaki makambo te. Ozoyoka mambe kosala 6 mois passé, ata 7, 6 mois passé.